Bonjour la famille, c'est toujours même tu n'as bien Gilmas. Les lots n'ont que dévoilé bas secret nous au fallait à Bombaka. Bas secret nous au batu bas lobakate les lots n'ont que bimisa yango batu bas ebi yango mais bas lekisa kango kaka po na kiti saba misusu mais les lots il faut bas vérité et l'obama. En tout cas suivez-moi tina souka pour comprendre bas vérité oyo boza ko ignorer pona fallait ipopa. Surtout na ba waro bino batu boza la kapenda mote ma shosho bolinga kate mutu abeta mabaku na kombo ya fali me video o ifo bo yo ka ba verite penza po na fali pupa a part ba o nyoso bo ebi fali e menteur e diviseur pour mieux régner eza fali mutu oyo azana hen penda mutu alinga ka batu te eza fali mutu oyo azana mensonge menteur oyo kutu balobaka père di maçon za satana na kebite ke satana za na capacité ko kosa lokola nani lokola fali fali akosa kama kasi koleka kutu satana ba vérité oyo na lobalo ba djana ba vidéo lelo na ko relater mutu nyoso oyo landi émission ya Innos du Tigre ako comprendre pourquoi fali a inakaye fali aza mutu ya keto look donc ko ina motema mabe na bite soka bimisa yango wapi ye alinga ka ba actualité nyoso ezala ye même lukuta il est capable de faire ba vidéo ya lukuta po ala ki sabatu ki aza danger tellement ki azwa ba mbwa ebele na réseaux sociaux ba voyou ba deleka oyo ba zwa vi na sima ya ba vi sima ya ba émission bangonde bazwa katana bango penza ko ya kufinga finga ya kufinga penza ino subiko finga fere pona kusepeli safali mzoka nde babomba ka ba vérité ebele oyo boyoti koyoke pa ya ino subi bébé tigre sali émission na noli tambu le sage boyoki ba vérité oyo elekaki na Côte d'Ivoire na Abidjan fali batika la jamais ko invité ye ezaneti mutoye e pa enanda ko ya muto ba yebi bako ya mbaye po ba yebi ye bako ya mbaye me azalaki invité te bako sale ka o yaza ko sala wana c'est parce que as il fallait ki aya ko sala ye aza ko se ba invita ki ete me aya ko sala nete ko pesa ba don po ba yamba ina nda ko wana yangonde sala ki fali concerno bozolo ba so ki legaki na so ki na asine fe ino sbi ye moko auti ko loba même roga roga ye moko ayebi ke fali azo kosa batu ya fali baza ko kosa roga roga kutu aza ko kamwa makambo za ko leka na réseaux sociaux balobela baloba ke ino sbi ba bengana ki lukuta fali ai kutuko kende na sine kuna inos bioti koloba akende ki mutu ka mutu ka neti mutu zo kende nini ake lufu azu mutu ka zo kende me inos bi bazwa ki bato ba kano rapide na avec na ba prince ba president anani oyo ya kala ya France wana ya Sarkozy ba kende ki na bango na ba kana ba premier dame ya Côte d'Ivoire avec president Alassane Ouattara ba kende ki bango tu me fallait atikala jamais ko kota na delegation wana ayaki nzela mutuka nzela poussière fallait ayaki nzela ya poussière ayaki nzela ya bato te boyoki ba révélation ba vérité oyo inos baza ko relater bato yango nebisaka bino bawebo babete la kafali maboko na ndenge ya ba visibilité bakosa kabino trop fali azale sel musicien ya za capable ya koboma mutu kaka po balobela ye fali aza capable ya koswani sa mwasi na ya kufinga mwasi na réseaux sociaux po balobela ye fali atika pena batu ba finga bana na ye po na kaka balobela po na actualité et puis mutu wana boza ko kanisa za pena mutu normal po na nga fali aza na makambo ebela salaka ya mabe parce que mutu oyo aza pena na bomoto mutu aza na pena na capacité ya ko réfléchir ba capacité intellectuelle akoki jamais ko nini ko sacrifier bana mwasi na ye penza bo abotela ye bana mibale ya bien mwasi ya pesi mikanda mutu mwasi na mariage a sacrifier na ba réseaux sociaux bana ne abasi mi bala sacrifier bango na réseaux sociaux mutu apesa evi lokola ko fiolo mide mutu asala makambu nyonso asala moyenyo so ko fali le loi ke ne poto ala la na ba hotel ya bi ali ya ka pe restaurant akoma ko sale la pe ko fiolo mide ba kane ya ko déstabiliser ko sala ko fiolo mide mabe et puis mutu wana boza ko lo baza bien mutu wana boza ko lo baza bien ba vérité oyo eza ko sala boy na ka inosbi a relater ba makambo nyonso ba vérité oyo bino bolinga ko yoka te boyoki yango epai inosbi et puis boko finga ye boko lobaza impoli po alobi vérité bino ba oba kosa ka bino bomona ka bango batu ya vérité mais ba oba za ko memela bino ba vérité baza ko relater ba réalité na ba vérité
Oh, ils ont collé dans la carte de musique. Boza comme on a bango, ma bé, boza comme benga bango, bah inos, bah ba, banani, bah impoli. Mais vérité, au tika la toujours vérité. Vérité, ils ont téti. Au moins le kuta boza ni nango presque un mois boza pour vivre dans le kuta. Boloba qui tient au bah boda Bouddha qui est bah, niki, toloba qui m'a commandé son sac bah le kuta. Mais les lobes au monde boyo qui sika inos bi yemoko a relaté bah effet, a relaté bah fait à concert wana, a relaté fait à ya ba événement wana bozuye sika lelo na vérité. Et puis bah vérité naie et même la et même kabino toujours na banini na ba insulte à verrier bino bambo naza koloba sou bino bambo ario bino ba ba voyou ba deleka ba vagabo oyo fali afutaka po bo lobela kaye bo denigraka batu lokola ba ino subi ba vérité oyo bino boza ko bombela bato toko banda koloba ngosika po boye ba ki e fali pou pa ki vous êtes lelo. Et ba chaîne à télévision, ba chaîne à ba internet, ils ont sous monopolisé. Et comment et pas y a ba tout tout. Les lobos ont quoi ba tout, ba zako loba penda, ba zako relater ba réalité, y a musique et place et nuance. Ils ont sous nama boka ba tout mi balé mi sa touté. Les lobos faire déjà y a moko a déclaré que na zui na récupéré ma kambo. Après 5 ans y a pas na récupéré ma kambo. Pourquoi bo salé li ango émission té? Parce que boebi que za vérité. Fali azalaki ko sakana na psasi ya feri. Fali azalaki ko sakana na psasi ya feri. Lelo feri ya ye, azongi na marché, azongi na actualité, azongi na baktivite musicale na ye. Boza koyoka su Fali, Fali aza koyoka na wapi. Bokomi komema ba débat musical na makambo ya basi ya Fali. Bokomi komema ba débat musical na makambo ya yasoki nini. Feri aye na débat e komi musique to yemba, to lakisa talana biso. Faire à outre que le babi, mutunyo sona kosa la ne fit, asa la capable ko ya ko tenir, puisque faire yes de la chanson, yes de la musique, yes ko yemba. Mais fali boza kosa la débat on a te parce que boemi que fali côté ko yemba a oko ka faire te, fali côté musique a oko ka faire te. Yango boza ko kota na débat on a te. Faire outre que le baza mukolo, yemu tabane makambo, pesa bino gu, fali a travailler musique a faire. Fali a lala aza kolota ko maloko la feri. Feri a lobi wa relate makambo ebele. Nandenga ki mukolo so mutazape na muta yebi aza ko comprendre filosofi. Na faswa ko solo la ya mukolo ako eba ke non. Feri a lobi makambo ebele. A kanyango sika na ba kode. Meza entre bino sika entre biso ko dekode yango. Nga na dekode ke feri. Na maturité o ya memi amemeli batu nango faso asali émission na sagesse batu ba meseni ko zela faire gola côté a polémique faire amemi batu na podimation mususu faso o batu ba ko zela ba kota faire a changer bango direction memi bango na nini na ligne droite lelo to comme na système ya kolobela musique eto kolobela faire lelo to za kolobela dynastie eto to lobeli fali to kolobela tokos gold lelo tokos gold za wapi tokos gold za wapi faire na lobaki a l'absence di chala souris dance faire za laki absent yango boze komona makambo oyo nyoso ze koleka faire za laki absent yango boze komona ba bêtises nyoso oyo mais lelo to comme na système ya Uche na tie, fere afandi sika lelo na mwende alobi na komi sika kukontrole situasyon. Oya kukota studio, ae baso kukota na makambu nini, ape sabatu pe makambu nini. Puisque kote fere, tuzo mwona ba text, tuzo yoka ba chant, tuzo yoka melodi. Fali ako memelabiso nini? Fali ako memelabiso nini? Ako memelabiso enku? Fali ako memelabiso service? Banzembo nini oyo fali lelo so tofandi apre 15 ans to banda kokanisa fali lelo kote me lelo to toko fanda boto yo ki vita imana so tofandi boye ozobeta mabe tofandi boye confession etime fere richo atanabe bofandi boye boyo ki banzembo bakuku me fali bokoyoka ina nzembo nini bokoyoka ina enku bokoyoka ina enku atabino moko bokoyoka ina service banzembo nini wana eza banzembo kaka ya betisi banzembo ya fali eza rode sir mbetu nzembo ya fali ba miziki ya fali nyoso za rode kaka na makambo na siya makolo kaka makambo ya fali nyoso wana text ezati mefere akoyembe labino makambo ebele boyo soy bozino sibi
Il nous met à corrélater vie sociale et la musique et naïe. À corrélater vie à ma papa Mikolo. Comment on se comporte dans ma cambouille sur la façon dont il nous met à ça qu'on aime là. Bisoté comme la biso banzembo. Album biso moko toyo qui est mortel 6. Ndenge za kokende. Tilelo. Nzembo nanga préféré za edie. Nzembo za neti prière. Nzembo za. En tout cas, za. Prière, et ça n'est une banzembo action de grâce, une banzembo wana. Et ça copesa yo idée à co travailler, et ça copesa yo idée à co zala courager, et ça co longolona qui paraisse, et tinda yo nanini, n'esprit à co luka. Banzembo wana, mais fallait ça mener la biso banzembo nini, bolo bango bino moko. Mutata moko te, lelo soto bandi ko tu, na nzembo nini a fali oyo, et ça copesa yo idée à co luka. Et lo kote. Mais frère, il y a un banzembo, vite à imana. Aina jugement, aina regard de moi. Bozoka banzembo, banzembo eza kotikala. Banzembo eza kotikala. Royaume kunga yangoyo na ebite soki fali akotikala kotikala ko bimisa nzembo ya boy. Jamais. Ngana lo bien on ne dit pas jamais mais na capacité artistique ya fali akozala aza incapable ko bimisa biloko ya boy. Puisque regard de moi ti lelo na ebite soki akoyaka na nzembo nini oyeko et que taper penza grandeur et regarder moi exacte puisque mungongo arrangement composition nyo c'est ça et ça bien été pas fallu à part quand ko koni à part koni ni ko sakana na bana ba âge à puberté à partir de 12 à 16 ans bana nande ba yoka ka makambu na ye je ne pense pas que ça na mutu o penza ki ko floba que non musique ya fallu et le qui a hérité jamais. Héritier premier album na ye abimisa banzembo. Banzembo. Deuxième album banzembo. Deuxième album héritier bachia. Fali banzembo nini oya sala na album moko abimisa ki 4 5 chansons oyeza ko taper ezati. Banzembo penza boyo ki fali et taper et pesio moral ezati à part un coup ba service biloko na yewana. Ba vérité na za koloba et ko tika la toujours vérité oya ko ina aina me awa ko silika pe silika ba vérité yangoyo yango na ibisa ka bino chronique di nete za place ba vérité na pesi na notre réseau kanza na chine ba mbote ye mutu aza pe na ko contrôler chine mobimba na lobi chine ya karini mokonzi te chine open eye chine pa ya zimpin mboka wana grand monde wana ne sika trezo kanza fanda ka. Je toke na Suède, tous na Patrick très basé, tous na basé et belé, na ko kende, na ko ta penza place et belé te mais na pesi bino tout mbote ya grosso modo, puisque na linga kabino ya trop, en tout cas na ko senga na bino bo consomme massivement chronique d'Inet TV, puisque za place na bino, ou aza na commentaire à commenter, ou aza na eloko a koloba toujours, na za la kana po na ko répondre bino, en tout cas, coucou na bino tout beau passé. Bon début de la semaine, nazan nabino na linga kabino na sipilaka nabino fort na ba commentaire nabino bo like vidéo bo partager ango on est ensemble et à la prochaine bye.